Bolingo no napesi motema Sous sentiment ezipanga kuyena Ba tendresse ba caresse kaletanga na monyama Ba piqûre penicilline epesanga liboma ye Tinga menota bolingo kaka nazo bouger te. Wana bosalaki wana elongi wana botiaki selon yo suzi wana eza elongi ya nani? Eza te lokola ba vieux mususu batuni ye question Ndenge nini omona lelo avènement ya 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 ya, ya Ferre na l'autre na batu misusu ah oyoki batuna ve moko yoka ve wana oyebi ke biso nao tosili te ah Sikoyo tongo yo na kati yo maloba te trésor tongo ozoloba eza ba jeune Ferre Gola pa okola te est ce que Ferre Gola ako permettre ko ceder place na ye na ba petit oyo bazoya ndenge azoluka ba cedele place omona boke tie elongi ya Werra na kati ya clip wa je vais jaloux ezaki nini vraiment Batie elongi ya nani? Werra te. Nga mona ngo te. Avant nanu epa Ferre ozalaki wapi? Oza na mwa parcours na yo pe oyo esalaki oleka avant okoma epa Ferre lelo o se confirmer epa Ferre. Nazali frère en Christ. Vieux na biso alele abi tala petit na nga Ferre Gola aka petit na ngai na minute oyo nakoka te nalingi natika musique orchestre ekufa aide ngai nalaki na mutu moko aza aloka pot de fleur wana vieux mutu asengi sikoyo petit na ye vieux mutu abengi patron na nga Ferre Gola abi oyebi vieux yango naoloba te Ve moko kaka nabosana kombo ne mwa trop. Natalaka na ngai na TV mais nabosana kombo ne so eye na oyebi so ye. Abi ne nini Tresor? Ah biso non tosili te nabi ah ve o esprit mabe to nini lobaka liloba moko ya malamu esala bien. Ye fou bazelo kuna place bino na bino ba fou bokutanaka bino na bino na ba pesi na nga ba sankara skanta pesi na nga banikela nga ba Voilà donc euh, tozo koba kaka na émission na biso nde nayebisaki bino que lelo À travers cette émission Masolo, nous allons recevoir pour vous euh, le musicien de Ferre Gola plutôt, Nika Boronina. Toujours à travers cette émission Masolo, Pamela de chez Kola de retour. Nalobi, la RD Congo Info.fr, Bazu Wapi. À ma droite, à ma gauche plutôt, euh, Torosololana, Trésor Congolo. Bozomona kaka donc euh, Trésor Congolo lelo tokobeta masolo tokopanza nteke kaka ndenge ezalaka toujours à travers cette émission masolo nayebi que bana poto nyonso balingaka Pamela Shekola nayebisaka bino tout le jour que puissance eza makasi bazwi wapi ya boye bazwi wapi ola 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 Trésor Congolo boni Kitoko Pamela Shokola. Oyebi ke Depuis na banda masolo ya ba emission oyo na net non na yamba yo te. En exclusivité dans cette émission lelo tokobeta masolo parce que masolo eza ebele ya koloba par rapport ya makambo bosali. Tomoni ba ba clip esalami ya vieux jaloux bozui elongi ya Werra botie. Tomoni je vieux jaloux apparemment pe ebeti nango pe te tout ça donc toujours à travers cette émission Nayebi que bana poto balanda biso tobeta masolo et en exclusivité toujours dans l'émission oyo masolo avec Pamela Chokola nous allons recevoir pour vous celui qu'on appelle Matadien ye na gelé nanu parce que guitare eza wana tobeta pena masolo ye aza koyemba lelo awa na, na droite na nga ya masolo akoloba po Trésor Kongo alobaka fort mais lelo na osukisa ye masolo yango eza ndeni vieux jaloux ebeti te Trésor. Vieux jaloux Eza kaka vieux jaloux te, d'abord opus derangement premièrement pona ba. Nayebi qu'album eza derangement mais vieux jaloux wana apparemment yango mutu ezalaki base ya album hein. Premièrement avant na banda na pesi ba ndeko tout ba landa biso na internet na minute oyo mbote ebele oyo ya bino soda makasi yeyo Tresor Kongolo happy one bouche privee ya Ferre Gola pona kozonga na question na yo euh, Tango oloba vieux jaloux ebeta nayebi te banda kozela ebeta ndenge nini na ba TV ezolakisa batu bazoyoka vieux jaloux. Mais oui tozo mona mais par rapport ndenge masolo esali po bino bobomi na bino nzembo yango par rapport ya clip na bino Tresor biso toyebi kaka ke vieux jaloux yango biso toyebi na biso ke vieux jaloux yango ezalaka mutu tel nayebi ke bana poto ba d'accord na nga. Mais tondimaki te ke tokoka kos'attendre te ke bokosala masolo bosala na kati ya clip wana. Yo moto eboma masolo. Wana, d'après yo, ezalaki même pas Ferre Gola. Ntango baréalise clip wana, araisonne même pas makambo oyo oloba wana ke yo boye biso osali clip. Je t'apprends en ce moment ke na Na raisonne esama naloba nakosi, Trésor? Oui, okosi, parce que na Angola baobe Clip wana bosalaki wana, elongi wana botiaki, selon yo susi wana eza elongi ya nani? Nga naloba te. Avant na naloba yo, naoloba te. Angola, partout na Afrique, même na Europe, baobenganga mpo non na nzembo ya Vieux Jaloux. Bato enfin badécouvrir qui est Vieux Jaloux. Souci ya peuple ezalaki bayeba Vieux Jaloux eza nani. Bon, ezalaki nani d'après yo? Vieux Jaloux ezali bato bazolinga te bajeune baémerge na musique ya Congo, oyo baoraisonne kaka ke place ya bango fo etikalaka ya bango. Désolé, vieux si place na ye ke Donc Vieux Jaloux eza mpe moto mpena existaka? Eza bato baexistaka, bato balingi évolution ya jeunesse te, parce que lelo musique congolaise esimbami na bajeune, hein, na ndenge ya mabe te. Quand on regarde les chaînes internationales, totala trop, tomona nde bajeune. Et entre autres, lelo eza babengango ya lokwa génération Ferre Gola. Sikoyo ntongo yo na kati oyo maloba te, Trésor, ntongo ozoloba eza bajeune, Ferre Gola mpa okola te. Est ce que Ferre Gola akopermettre kocéder place na ye na bapetits oyo bazoya ndenge azoluka bacéder place? Lelo oyo, ntango tolobela masolo ya bavieux jaloux, topesa exemple lokwa vieux na biso JB. Akozala jamais vieux jaloux, parce que vieux na biso JB, so olandi bainterview na ye nyonso asala, apesa toujours chance na jeunesse. Alobi ke non, bango de Continue ti lelo, Trésor. Mais oui. Obeta. Yango ozomona mpe bapetits tout bapesaka vieux wana respect, puisque vieux ase respectaka, vieux apesa bajeune chance bakende liboso. Ozo comprendre, eza te lokola bavieux mosusu batuni ye question ndenge nini omona lelo avènement ya Ferre na l'autre na bato misusu. Ah, oyoki batuna vieux moko, oyoka vieux wana: oyebi ke biso na tosili te. Ah, nabima vieux batuni maloba mwa bien, comment mama de akuna. Donc vieux yango nana wana. Vieux moko kaka nabosana nkombo ne mwa trop, natalaka na ngai na TV, me nabosana nkombo ne. So ye na oyebi so ye. Abi nini, Trésor? Ah, biso na tosili te. Nabi ah, vieux o esprit mabe to nini? Lobaka liloba moko malamu esala bien, mais va memi yango na ndenge ya guerre. Trésor, yango bino mpe nini yango mpe na vie yango bana bobanda guerre yango esilaka te. Je salue la présence de Koko Muya wana, pire petit ya Redi Amisi Bailo Kanto, que je salue. Nayebi ke bana poto boyebi Koko Muya. Koko Muya babwaka ye trop epai ya Redi Amisi. Donc il est là avec nous, il assiste mpona omona émission. Merci beaucoup, Trésor. Bolukaka nini? Yango ezalaka nini? Eza nango eloko te. Eza ke omoni biso na koloba ndenge nini, Ferre Gola nano banda attaque epa mutu te, ozo comprendre? Et puis Ferre Gola répondaka mutu te, mais biso bapoulain na ye toaloka bacommando, donc chargé ya défense. Nga neti nga na gardien du temple, place Ferre Gola alaka, nga na bimaka, navandaka libanda na protéger temple. Donc jamais. Mais ozalaka mpe bongo epa Fally ti? Ya toujours rôle nanga gardien du temple. Oza sur otirelaka pa Ferre kaka pa Ferre. Exemple boye, Trésor, batielo mpe na paquet vieux wana, bavieux wana olobaka wana, babi yaka mpa na biso, paquet yango oyo yo otika Ferre te. Bapesanga eloko nini oyo ekosala mpena nalongwa pa Ferre Gola? En tout cas, na ndenge ya mabe te. Oyo oye nini pa Ferre Gola? Naloba lelo oyo, so bolingi bocorrompre nga, boyoka demande na ngai: bosombeli nga de mapangu na ma campagne ya 500 000 500 000, bosombeli nga 4 Hummer na dérange wana mpena. Ah, Trésor. Wana mna naki olaka mpena patron na nga Ferre. Tala yo moko biloko bapesi nga na ye mona nsika lo apesi kende. Par là, je vais dire quoi? Naza tellement bien na véhiculé, j'habite chez moi et pas Ferre Gola. Grâce na ye, nayebi te eloko nini place na okende babakisela nga oyo Ferre Gola. En plus, natambolaka lisu na bakara Ferre Gola. Donc à part na okara na nga. Yo okende na no intérêt, Trésor, okende na boulot te. Yo olingela Ferre Gola po apesako bakar, po Ferre Gola banini, tout ça. Nga nalingaka moto alingaka ngai. Bageste oyo Ferre Gola asalinga elakisiki alingaka ngai. Sikoyo tozonga nanu, Trésor, tozonga nanu par rapport ya Vieux Jaloux. Clip wana oyo bosala wana, clip wana eboma masolo. Eboma masolo te, ebongisa su masolo. Vieux Jaloux. Ebeti te, mo sentir te ke dérangement ngo eleki kaka inaperçu boye. Bobwaki bacri moko boye, donc ya mabe mabe mabe, tout ça. Donc mamutu ebebi. Nasepeli mpo tozongi sikoyo na opise dérangement, mpo koma odisika biso na Vieux Jaloux. Opise eza dérangement, dérangement totindaki yango uniquement. Moko yo moko oyebiki esimbi te. Yo moko, yo moko répondre ngano, yo moko oyebiki esimbi te, Trésor. Dérangement esimbi makasi, parce que mission nango ezalaki eke kodéranger album moko boye na ngano. Toyebiki album wana ebeta te, générique nango ebeti te, banzembu nango ezoyebana te. Générique na bino ebeti? Oyo ya bino ebeti? Oyo ya biso ebeti wana, mpo totindaki yango juste na biti ebeta wana. Ah, tosala ye bino sikoyo gemo, bino bocomprene te. Normalement bato banda kozela Petit ya Quartier. Petit ya Quartier, togelaki yango, tolargue nao mibale wana, mais Petit ya Quartier sikoyo baolargue yango kala mingi te. Et puis invité d'honneur na clip wana oyo bato balelaka world music, invité d'honneur eza danseuse professionnelle oyo abinaka na baDrake, na baJason Derulo, na baRick Ross. Atalaki. Aza na américaine. Ouais, américaine. Soki bozala bacomplexe, babenga baaméricain po bino mokokoka te, moko benga baaméricain. Silisa lisolo. Ye akoti na, si, na nini, na YouTube nde ezalaka, otala bavideo, atombe na video ya Ferre Gola, abi nasepeli na artiste oyo. Akoti na site ya Ferre Gola, ase renseigné, akoti en contact na Ferre Gola. Ye moko amiyeli akota na clip, basala relation na Ferre Gola. Tala niveau. Mpo na olobaki ntango bato bamusique na biso ekita, musique na biso ezalaka bien, eza nde kaka bato ya mbongo bazwa pena, bazwa musique yango en charge. Donc ça dit, bomona surprise américaine, boluke te. Avanda na Gitambo te, ma campagne te, ni avanda na États-Unis, na Atlanta. Bokoluke kuna, mpo awa bomona ete Bato ya poto, obika bato ya poto bawana na biso baka na poto, obika États-Unis eza poto. To molo babongo, opesi na baréférence, bakolukela mpe bavie wana. Ozomona bazala bato na wana bapoto ke bo oyo biso omonaka moto afia na change na ye kote. Naozongela o Trésor Kongolo, naozongela yo lelo, eza kobeba lelo na kati ya émission oyo. Matadien, boni? Tranquille, Pams. Mais nde nini, bino mpe oyo calme boye, bande nini, tout ça, masolo eza te, to comprendre te. Masolo eza te na nini? Dérangement ebeti te. Ah, ebongo oyo ezobeta eza nini? Rapport nde tonokanisa mpo nde bosalelaki yango bapublicité. Biso bi ah, tomona boketi elongi ya Wera na kati ya clip wa Je vais jaloux. Ezaki nini vraiment? Batie elongi nani? Wera te. Nga monango te. Bongo suzi wana obikanga ntango natala clip wana, nayebi ke bana poto biso nyonso ozalaki surpris ya omona mpenza ke oh, nimo motu olongwa ome Owera te. E bayokani na Ferre pafuna to eza yango ye te. Tokoyamba na émission oyo masolo, tokoyamba ye po komona Yannick ome obike Trésor bakoka na makasi. Te, nasepeli kaka mpo précise ke ezalaki nango ye te. Elongi na ye, elongi pene ya Wera banini. Non, bato Yannick azoréclame ke elongi wana eza ya ye. Mama bango na papa bo babota ye bongo, bazongisa na libu, babandela mpo balobake kokoka na Ezalaka original te, ndeni bolobake no. Matadien, bauti Lubumbashi, bokende kobeta na Lubumbashi, ese passe ndenge? Tranquille, tranquille. Tara moto yambo, donc juste des nuances. Lubumbashi a été vraiment tombé dans tel carafe wana, ezalaki dégâts, dégâts mort. Pour la première fois namonaka no concert ebeta na kati ya boîte, eh. Boîte moko eza na kombo nini, high level, donc plein à craquer, plus de 600 quelques personnes boye. Charlie, boîte ekomi étouffé, bamati na prix. Donc yamba na nga liboso kosanti bozali na place moko, malili ezali makasi, tout un coup mama bomoka chaleur, étouffement makasi, bamolibérer bato, bamisa bato, tokata na concert, kokata te. Donc Lubumbashi a été tombé. Donc nde baza na baréclame tozonga. C'était prévu tozonga jeudi oyo toleka, mais compte tenu ya baclip ya sport moko prise asalaki banini, donc epesa mwa contretemps na, mais kala te tozonga na so bato tokatanga. Donc toyaka ndenge ezala. Sikoyo Matadi, oyo baspe déjà na bakina poto mpe na okete, toyebi te so boke mpe poto, mpo poto esila, poto ezala su te. Matadi, oye na moma mabe, obike poto eza su te. Poto eza te. Bakana na bino obeta wapi? Bokobeta wapi? Baspe boye, bon, sanoka baspe yango problème te, mpo poto ya su te wana quand même oyebi. Ah bon, mpo ozala na spe fo keka poto, nandimi te kekongola akenda poto. Tala porte parole aswag boye, so tala nde américain moko boye, makende nde na poto te, nayebi te. R9 poto. Obike poto ezalaka assurance moko boye na baorchestre. Biso tokola na bamusique oyo toyebi, ezalaki boke mwa poto mwa 6 mois, baspe banita, bozonga, osanti mpenake kilo mise mpe Matadien awuti mpe poto banini ezalaka. Mais sikoyo na faux moment, Matadien. Biso soki tozobongola mambongo, poto ezala. Misakini. Poto non, misakini te, poto ezala. Nalushe. Poto. Afrodisi mpe borataki yango, bokende, bosoki na bino kaka na aéroport ya Njila, bazongisi bino bafo soki nini, soki billet, soki nini. C'est faux. Nga solo nakende lelo na aéroport, parce que nga azwa visa 6 mois. Mso ebele bayebaka te, nga aza na visa na ngai 6 mois ya Sudaf. Solo nakende aéroport, nazwa vol pa na okende, eza te. Non, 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 nga na visa na ngai 6 mois. Bokenda te, bosuka na aéroport. Tokenda te parce que presse azalaki énervé suite ya babêtise mwa mike mike elingaki esalema wana. Aza motu mwa responsable, akolinga te azala amele na babuzoba. Nino. Non, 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 wana mamuni mo privé ya mamuni privé. Makambo privé, ça n'a rien à voir na mama voyage, kobeta concert, mama musicien. L'un des musiciens bakendaki. Nayebi Freddy Mark Aus akendaki, nayebi Rita Nzela akendaki, nayebi ke Ferre akendaki, mais bino botikalaki. Non. Ferre akendaki na masa na ye Seleo. Là je sais. Oh, mais eza bongo, tolingi oboya yango. Pamela. Bakende nzela moko na Seleo yango te. Premièrement, bandeko baolanda biso. Pamela azokata biso maloba bongo asabanga ya aloba eza ya solo. C'est faux. Bongo eza lokuta, mamu nazoloba. Faux et archi faux. Bouche privée Ferre Gola, soki Ferre Gola alali pongi na ye baki. Oza po défendre Ferre Gola. Dela soki alali pongi na ye baki alali pongi, soki abimi aosuka ata na coin na ye baki abimi aosuka na coin. Par là je vais dire quoi? Ferre Gola akenda jamais Afrique du Sud. Jamais. Donc ba rumeur wana eza kutu rumeur te, donc mamu toyoka eza ya lokuta. Ferre Gola quand même là, tu sais qu'il y a de, il y avait des musiciens oyo basukaki na aéroport ya Njili, bakoma te, bakenda ndambo wana. Quand même ondima yango, okoboya yango te. C'était prévu bakende deux délégations. Première délégation ya bamark House, y compris na collègue ya patron nanga Ferre Gola, c'est le Scram, akenda ye déjà siko. Oye na Ferre Gola bakendaki ndenge nini? Ekomaki basangana, bakende banzela moko, ekomi soni, ezalaki nini? Azalaki invité ya patron nanga Ferre Gola. Nde alaka moto oke concert obi te na invité masa na nga to motu mo aya ake kuna en tant qu'invité ya leader. Problème soki ezalaki nini? Ferre Gola afaka akende après parce que banda signé contrat moko boye. Jour oyo Ferre Gola afaka akende, c'était le jour oyo c'était prévu mpe concert ebetama na soirée wana. Mbala moko arrivé, baplace ezalaki soutien na avion mpo ezalaki période ya bavacances. Ferre Gola bi ce n'est qu'une partie remise, totiango le 8 mars mpo ya banda okende rapide, faka akende Paris, Paris États-Unis. Bato na oloba bayebi ke Ferre Gola après un temps azalaki na Paris, makoki soki kojoindre États-Unis te par rapport ya problème oyo azwaki na Paris. Son fils était malade, faka azala na hôpital ti nde baosisa kolandela mwana wana ya problème te. Donc tolobaka makambo. Sikoyo wana esaliki bamise basuka na aéroport ya Njili, bakoma te. Première Ekenda te. délégation ekendaki. Oyo bavisa ezalaka mabe. Nayebi première délégation ekendaki, bamark House, barite nzele wana, nayebi yango. Mbe bamatadi batikalaki pourquoi? Kasi yobi. Bakendaka bango nyonso, basuki na aéroport. Nayebi te, Matadi, okocontredire. Tolo bango na visa na ngai 6 mois solo nakenda ata na pokwa o nafuti billet nake. Bokendaka te pourquoi? Bokendaka te mpo na nini? Yango nde problème. Bien presse aza na mamoni moko privé ya ye moko, epesa mwa contre temps mwa no totika totiango bareporte yango nake esala makambo na mosu nyonso na poto parce que temps ekomaki encombré. Sikoyo bouche privée ya Ferre Gola, ouais. C'est-à-dire délégation c'était prévu bakende deux délégations. Première délégation c'était kende kana ba même visa, bato baloba ya faux wana yango bamark House bavoyage nango. Toloba so babetaki ya biso kote mosusu faux, ya Mark House bapona ye babeta ya moko basuki mpo Ferre aza na mwa baproblème moko boye, tusi epesaki ekanda yango eloko esali bamise bakende te. Loin de là. Nayebi boye, jour oyo fayaki bakende eza jour oyo bafa babeta mpe concert kuna, mais baplace na avion esilaki mpo toyaki na période ya bavacances. Bato nyonso baba na poto bayaki ebele, aéroport ya Njili plein à craquer. Wana so tuni me bave nanga basimplice aundu bayebisa yo bango bavoyageaka trop, bayebi bamakambo wana nde alaka. Nga moko propre arataka vol trop mpona ake koréserve na retard, bayebi seke non, normalement faut voyager dans 2 semaines mpo place eza asusu te. Ezalaka bongo, tomonaka mpasi te. Soki Ferre Gola akendaki Afrique du Sud, ngambo belobeli oyo mosusu ye akendaki te to parce que na Ferre Gola mpe bapesaki ye visa faux. Oh, ok, d'accord. To sauter page parce que tout le monde déjà dans ma message eleki. To sauter page. Ferre Gola contre Reddy Amisi Bailo Kanto. Ah, contre. Contre ndenge nini? Ferre Gola avec Reddy Amisi Bailo Kanto. Contre wana, c'est-à-dire quoi? Donc Ferre a contre vieux na ye. Non, contre. Non, na boyemba banini tout ça, neza boyenga vrai chanteur banini tout ça, donc contre. Po Bailo Kanto ba ba icône na musique na biso oyo bato nyonso bayebi. Surtout botie contre eza par rapport à quoi? Contre wana elakisi Eza loyal. Baolakisa basavoir faire na bango, bango mibale na podium. Eya teke baoyemba lokwa nteke nde bobaka nteke na ndenge bote wana bene ya makambo ya bankunga. Sikoyo baoyemba Reddy Amisi oyemba banzembo ya Ferre Gola, Ferre Gola oyemba banzembo ya Reddy Amisi. Eh! Mais oyo eza, mais zela na Matadi, yo oza chanteur naozongela o Trésor Congolo. Reddy Amisi contre Ferre Gola, Ferre oyemba nzembo ya Reddy, Reddy oyemba, mais Reddy déjà oyembaka deuxième voix, Ferre Gola ya mata likolo, baoyemba nzembo nde Ferre Gola mataka wana nyonso eza koluka bapolémique, au contraire avie. Vieux na biso Bayelo ayembaka bavoix to kasi ata ayembaka kaka deuxième voix te, akendaka likolo. Akendaka likolo mais na deuxième voix na ye. Napumbwaka eza mpe lokwa moto ya mosusu akitaka mpe. Ferre ya kotaka mwa bakati trop, mwa likolo, mwa moke, tout ça. Sikoyo to akundulaka mpe ayaka mpe se. Pourquoi aluki moto avoix na ye te po esama bien, apréféré ka Reddy Amisi? Faut ezala chanteur ya deuxième voix na chanteur ya première voix, epesaka mwa couleur. Bango nyonso baya likolo likolo propre te, faut bakabola bango. Toyoka o Matadien, topema moke, tosouffle moke. Nayebi ke bana poto, mama Emini Nzemba, mama Likelemba, mama moziki na kati ya Londres, ozolanda biso, Fredi Male, tous ensemble. Nayebi ke boza ebele. Julie Weston Etumba de longue jambe na kati ya Londres, boza kaka ebele. Donc papa nanga mpe aza wana. Donc Charlie Solo, napesi ye micro mpona mosika. Gradi R2 Congo info kopusana topesa Charlie Solo micro mpo ya masolo awa eza masolo mpa nkunga koto Trésor Kongolo, la bouche autorisée privée et de Ferre Gola. Ye moko amipesi nkombo wana, baquestion eza ebele. Ferre moto abenganga bongo, ngai te. Ferre Gola moto aloba yo. Ntango ozali pa Fally, ono mibenga la bouche autorisée de Fally, et pas Ferre la bouche autorisée de Ferre. Epa Fally naalaki porte parole ya Fally. Epa Ferre Gola abi yo nakobenga porte parole te, parce que baqualité na yo eza différent. Yo mpena natikeli yo charge odéfendre ngai mobimba. Soki omoni moto aloba problème na nga wana, carte blanche, carte blanche, donc gère yango. Donc nga nakorépondre mutu. Qu'est-ce qui a fait kolonga epa Fally? Parce que ozali pa Fally, onobi po aspo obimisa mingi mpe ya Fally ya Trésor ebi. Lelo elongwe mambo ya Yannick akokanga na fe na biso wana, ekomisunga na Te, oza mpena mwa babiloko na ye, ozalaka na ye, eza normal. Non, naa na biloko na ye te. Ezalaki babiloko nga mona banda kocréer, na créa trop. Nini? Ntango na banda bake bosangana boyebele, lelo banyonso bakoma na TV bosangana boyebele. Neti nini? Nabeti su mikolo eloko moko ebimaki ya ntango bolandaki yango na CNN na bi bazopola me baondima te. Nayoki déjà ebimi na badisque neti ve nanga Spon Makintosh abeti yango na disque na ye, basali yango kuna cri. Moto abimisa yango cri wana. Nazosala ebele, bazozwa neti ngai na ya na baidéologie ke artiste faut trace Africa, trace urbain, bachaîne internationale. Lelo so otali baporte parole ntango baleka na TV o eloko na biso eza na trace, mais ngam nabandaki yango, mais nalobaka te, nasali trop, nazalaki dans l'anonymat. Mais ce que Ferre Gola bi faut bima pesi nanga tika ovanda nyelakisa bato ke yo moto osalaka biloko wana tu. Trésor ala monoko moko, pardon. Lelo en tout cas namona na nga bato balobaka bana poto boolanda ngai danger, mais na récupéré na ngai ekala te. Nasukisaka na question moko okanga moye baninga orépondre nga te. Alors Charlie Solo, napesi yo micro, boni? Bien, mère na ngai. Donc ka ndenge ozomona quoi, biso toa bana MP4, vraiment santé normal. Donc en direct ya donc bakala te, touti balubumbashi awa. Donc vraiment tout a été bien passé, voilà. Ouais, tozala na Zénith wana, nga na Zénith quoi, tokenda ti ndenge tobeta yango wana, vraiment. Ouais, zénithien, zénithien Charlie Solo, toyoka mwa masolo moke, toyoka matadien, tosouffle parce que ya masolo nkunga matadien betela biso, osala biso molongo oyo osala na dérangement na bavocal bocha, tout ça, osala biso mpe vocal ya Ferre po esala bien quoi, voilà. Ouais. Parce que nzembo nazoyemba, vie nanga Simplice ayembi yango, prese ayemba yango, ayemba likolo, akita mpe se kombo nango Eclipse, eh? Eclipse. Ah, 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 ah. Olimbisaka bino baye bolingo enyokola, batsolaki nga nsi mpo na bino. Lelo epesi ngai, lelo ebeti ngai kao debu bonyokoli sokeza kulutu ya jouissance esala ata apéritif na plan ya bolingo, kasi esami ngai ya koapone ngai na souffrance ya libela, ata condamné ya mo masanga bilei bike mpe ezalaka koboma amour, eza kobomaka ndenge mobimba mpo l'amour eza visa ya compliqué, epesameli moto apusu bapimeliwa. Mwasi moko ayebisaki ngai mokolo mobali alulaka vi na ye mobima, alopelaka ye page ya mouvant, esala mai na miso oyo selo ye esala bala koleka diamant caro. Merci beaucoup. Banokanya na yonga, banokanya na yonga déjà, tikelanga na ma etikale. Mokolo bakoya nde bakutango cadeau d'amour, yeah. Bandokanya na yonga, bandokanya na yonga déjà, tikelanga na mo etikale. Mokolo bakoya nde bakutango cadeau d'amour, yeah. Mpona koyeba implice qualité, bazwaka ntango moke. Tala banzete limete, bakoki olakisa kenza globi akomi spécialiste toboma pams. Voilà, donc là c'était Matadien avec Charlie Solo. Mais avant, on n'avait pas fait ozalaki wapi? Oza na mwa parcours na yo mpe oyo esalaki oleka avant comme pas faire lelo ose confirmé pas faire. Nazali frère en Christ. Part qui frère en Christ, oleka na orchestre moko te? Non, naleka na orchestre, naleka na église, nabeta na baécole, balesas, bango naleki mama baplace ebele. Non, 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 mais yo ozalaki pa Wera te. Matadien, yo oleka pa Wera te. Eza parcours na ye, Trésor, eza parcours na ye. Omoni so tokomozala baingrats lelo, eza mpena bien te. Matadien avant ya pa Wera, epa Ferre plutôt, azalaki epa Wera, esimbi te, Wera aboyaki ye, yango ye pa Ferre. Naleka mpe na IEC, nasali une année, presque une année demi na IEC, nakata chika, oyebi. Te, nalobi nayebi tozokende te. Nalobi wana sikoyo okima ngai. Ok, avant ye pa Ferre, ozalaki epa Wera? Omoni, soki obengi vie simple sa unu, otuni yo soki nopetyo na ngai, nayebele o frère en Christ bamoni ndongala ngwisani. Mais soki pa Wera esalaka ndeni ke osala kuna te, loko ose confirme pa Ferre? Tala, na pa Ferre sikoyo nasala nini? Mais pa Wera esimbaka te, pourquoi? Parce que esimba te, esimba. Baboyaka opwani mpo wana talent? Ah, wana faut tuna bango, faut tuna bango. Nga mosala nanga ezaka koyemba, nayemba. Eloko nini ezosala ke bamusicien Ferre balongwa, bakende kaka pa Wera, bamusicien Wera baye pa Ferre? Te. Neti Nicodème aza kuna. Epai na biso mamona ezala te omise mwa auti te te. Nga na ya normal nde bato bazosala te sango nakotya demande na nga. Soki mpe esimbaka te, bango babengana ngai ke ta bima, nazongi mpe pale te, chik plutôt. Donc Soki bandeko na oyo balongwe pa Ferre, bakende pa Wera wana, oyo lelo tomoni Nicodème, banzembo na ebeti, oyoki yango mpe quand même? Eh, nayokela yango wapi? Soki bino bamisa boyokanaka te ntango bosala baalbum na bino, tosala banzembo na bino. Babi babi bien, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, tu vois. Naza plus na caractère oyoka musique oyo agréable matoi na ngai. Oyo ezalaka désagréable, moi nayoka yango te. Nalobi te ka eza désagréable, mais ngai na nayoka yango te. Non, nazwa temps mpe oyoka yango te. Bon, na ndenge bacalcul na ngai mpe aza eza ma style oyo ngai nalingaka koyoka ma te, mpo ekoapporte nango eloko te. Na préfère mingi koyoka boss na ngai na bato oyo ngai nayokaka minene minene, nayokaka bakolisa ngai lokola bavie na ngai babayi lokanto quoi. Donc c'est un peu ça. Nazongela wa Matadien, nakende pa Trésor, Trésor Congolo, la bouche autorisée privée de Ferre Gola. Omoni, ntango olobi bamusicien balongwe chez biso, bake maison mère, non, omoni, faut koloba vérité. Kodem alongwa. Totala eke mouvement ekokwea te, ozo comprendre? Pourquoi balongwe bango nyonso, balongwe longweka mbala moko? Ferre basololaka mabe. Mouvement, totala eke mouvement ekokwea te. Wana eza ndako oyo Ferre Gola aza cofondateur, atya babriques, bamesa, batôle, banini. Yango totindaki tobi te pot de fleur ki oremplace pot de fleur oyo alongwaki. Bana poto, mama Emili Nzemba, makambo oyo eya dega. Pot de fleur, pot de fleur, pot de fleur oyo ezalaki nani, Trésor Congo? Vie na biso alele abitala petit na nga Ferre Gola, aka petit na ngai na minute oyo nakoka te, nangi natika misiki, orchestre ekufa, ede ngai nalaki na mutu moko aza aloka pot de fleur. Wana vie moto asengi sikoyo petit na Vie moto abengi patron na nga Ferre Gola, abi oyebi vie yango na oloba te. Ebi Wera ko. Te, nga na oloba ye te. Omoni ke yo ozobule na ndenge na yo. Bongo vie yango sikoyo nani lisusu? Nzambe, vraiment. Bato oyo bawata biso bacomprendre vie na oloba yo ndo akidiba. Maintenant sisa bocomprendre bino, bino boko. Nga naki ba, ok, d'accord, toleka. Vie abenga Ferre Gola ya nde nini, petit na nga nakatani, mouvement elingi ekweya, nayaki na pot de fleur moko ya banda osalaka emo bavrai chéri. Talaka nga namona bavrai chéri na mouvement na nga, bayaka na pasi, babanda osalaka ebaya, mais jwango alongwe, est ce que okoyede nga te? Fera bien nanga na pot de fleur biso azalaka awa improductif il fout rien aka na coin wana na tindelo ye. Obike eza mabe eh. Obike ba Nicodème na babunda na ferre babunda na ferre bakenda ba poto ba non mais nga na journaliste nga nde moni so tozoba makambo na ba anonyme eza vraiment bien te. Il faut toloba makambo mpo bana poto balingaka vérité, balingaka transparence. Nayebi ke makambo nazoloba. Freddy Male tous ensemble olanda ngai Pedro Nkosi le producteur ozolanda ngai oyebi makambo nazoloba donc ngai natangaka bakombo parce que nalinga otika bino na suspense te. Donc ceci so, si je comprends bien, Nicodème alongwe pa Ferre Gola ake remplacer Cappuccino na Maison Mère. Oyo otanga bakombo, ngai natangi kombo te. Ngai naloba mpo bato baotala na ngai na yo bacomprendre. Naolinga yo comprendre eloko moko awa. Ngai naso na temps fula bato te, nafula bato ebele, nafula na baleader. Ozwi leader, okomisi na niveau moko bakomobule wi nga mpena nakomi nzambe. Oke, ngam nafulaki, donc nalinga su biloko wana te. Nakofula bato te, natanga komba bato te. Problème na ngai ya nini? Pot de fleur to remplacer o animation tokoka te. Tobizela moto aliboma moto alaki ne mpo na mauvaise conduite, tobenganaki ye. Liboma na wana nani wana? Yo, yo. Ah, Trésor, moto liboma na nani zuzu? Tobi e fou bazela kuna place bino na bino bafu bokutanaka bino na bino na bapesi nanga basankara skanta apesi nanga wanikelanga. Non, ah, makambo oyo ya dega. Obike musique na biso ekoma na babiloko moko boye, Sankara skanta, Sankara de kuta, donc oyo obenga Sankara fou. Eh, oyo ozoloba nga nayebi te. Nga nayebi petit na nga Sankara skanta anikelanga baketch, anikelanga kar alobaka trop. Oyebi ke petit wana alobaka trop. Tambe bogara mokusa abela liboma na bomwana alobaka. Ah, obike yo oluka makambo mpa Sankara, Sankara monoko yo okoka. Nga naluka makambo na petit na nga moko, natiaka balare ke petit ke osomba boye, esala boye. Sankara ntongo osala mosala, yo ozotanga classe. Trésor, yo oboya Sankara lelo? Petit na nga Sankara skanta nabenga yaya naokamwa. Yo oloba Sankara wapi? Ngai nayebi Sankara skanta petit na ngai, ozo comprendre? Sankara skanta petit na nga, mutuna ebeta ayeba mambo alobaka te, aloba mambo na baloyenge yango. Mona ya mpona kocorriger bato wana, nalakisi bango ke place na bino eza susu te. A tokomi na besoin bato ya mayele. Zala mbanga me azala mpe mayele, zala mbanga, azala mpe moto otanga. C'est un responsable, Sankara, un responsable akendaka bapoto azongaka. Mais petit na nga Sankara, ngamu nasaliki akoma responsable. Nayebi te soki oloba Sankara wapi petit na nga. Tozongela o Trésor, oza koembrouiller biso. Tozongela, mais makambo ozoloba, nayebi ke bato baolanda biso baocomprendre déjà. Alors Matadien, tozokoba toujours na émission na biso. Depuis okoti epa Ferre, osali combien de temps? Ouais, ça fait presque 10 mois, non? Qui est 11 mois. 11 mois, on a quoi? To balandaki, osalaki okota, ezali ndenge nini? Explique biso no ntango ye okoti, osali test na yo, ezala na nzembo nini? Ah, Junior Kosa na London. Donc moni batongo na ntango bakoma ba Junior Kosa, badodi Mantoni na Australie, donc bapole bonga gaz na gaz na kati ya Suisse, bayebi masolo. Nazalaki na yese so non, j'avais tout abandonné, natikali mama mutu na bete. Ozongi no nchiki? Chiki na ngai na yese, bana yese banopesa bango te. Nazongela chiki na ngai. Après un temps, bamasi bayesanga riso oza musicien, obotama na ndula na kati ya nzoto, noko abandona ngo bongo te, ezala mobali, baorchestre eza ebele. Natala gauche, je me suis dit non, na bachanteur nde naomona moto ako oriente nga, akopesa nga badirection ya bien, yaka moto yambo. Nazali na bobangi parce que naa motu nayaki nakoti demande na ngai. Eh non non, c'est trompé. Je me rappelle encore, Trésor Congolais osi basusu tobetaka no match na terrain, moto afortifie nga na ye. Je jure devant mon Dieu, moto apesanga force mpe courage oya move ezali Trésor. Toasenga ris tokosuka conteneur. Ozondima Trésor lelo mpo oza na orchestre moko, ntango ochange le côté na rapene na rapele eloko wana, oboya yango te na obomba. Bomba. Eloko ya Trésor azalaki epa Fally, yango okumisa Fally, biso tu tootala, mais lelo alongwaka moko na fula baleader. Donc Trésor moto apesanga courage mpe force ya koya Jet Set. Tobetani match na IPC, tobeta match papa, juste après manese papa. Ah, ngani naza ndule boye, basenga yaya yaka Jet Set. Mise Trésor na yaka boye ndenge abisenga papa okoya na tone ya bato bakisasa momeye eloko ekobunda, eloko ya mosala no eza te. Eloko wana etikala na motu ti lelo. Okota. Sengo su merci na conseil opesanga, donc evandanga na motema. Tokobomba image oyo, tokobomba yango, tokozongela image oyo parce que toyeba bamisusu bayemba 100 ans. Trésor, kasi ape conseil bandimi oyo, bandimi oyo. Eza nango kaka conseil yo façon. Mais conseil andimi, olobi mais eza reconnaissance. Eza reconnaissance. Conseil, a reconnaître nga mpona conseil. Eloko mosusu alobi te ko nga. Kasi baninga mosusu bapesaka mpe baconseil. Conseil na mouvement na bi. Mais conseil otindiki d'une manière, Trésor. Alobi na nga conseil ezala te ki otusa mwana bato ana problème, ana dette morale na ngai te. Ya alobi conseil. Ok, osalaka test na nzembo nini? Ntango nakoti demande na ngai, amonisaka na bavie na ngai Charlie Mboshana, namona bango à travers Trésor, namona mpe DMC na biso Vasco Mabiala. Nasali papier na nga comme d'habitude, bapesanga rendez-vous na ya mpe, c'était un mardi si je ne trompe pas. Tovanda boye, bamatinga mpe podium comme d'habitude, balakisanga. Na nzembo nini osala test? Wash, nayemba. Tokoyoka yango, esala mpe bien na bato nyonso bazolanda biso, tout ça, ouais. Nakoma kolala na shishiwa shenga yowa, nakoma kolala na shishiwa shenga yowa shishiwa. Male premier baespasa ba Jean Baptiste baplanifelaki nga gaita nzela po passage nanga esala sans obstacle. Likama liboso nakobongola mbeto sani po repana concevi yo esala sepa mai mama. Na mosika na yo nga nakozwa chance ya simplice, nalela butu aline mama e nakoma kolala. Là, c'était Matadi. Donc obeti kaka système wana, bango bazwi. Yaya, mokili eninganaki mabe, ezalaki dégâts. Okomi esika Ferre akomaka te? Eh, nakokóma ndenge nini? Ye moto azolakisa ngai, osomona élève abeta maître, ezalaka te. Donc akopesa nga biloko, mais aza na prise moko aya akobomba toujours na nsima wana ya munduki na ye. Donc nabaki yango nga na information, eza juste information na information oyo eza nango ebandeli, eza ebandeli. Tozali tovanda, totala évolution nanga, bocomprendre mpe ba une année, 2 ans, 3 ans, bomona esika na kokóma na nzela oyo ya komema nga quoi. Donc c'est un peu ça. Sikoyo, selon yo Matadi, na bamusicien nyonso omonaka, bayaya, tout ça, bayaya yo ozaleki bakulutu na yo, omoni que ouais. Donc osala bamusicien na yo bapréféré na yo bazalaka? Parce que neti ngai na bajournaliste, bapréféré na nga mpe bazali, onayebi ke oyo mpenza te. D'accord, yo mpo oza musicien na domaine, nayebi que non, musicien oyo ça va, musicien mpe ça va, bazali oyo mpo kotanga mpe kombo? Na bazali, mais na Neti nani? Na regretter parce que nazwa mo occasion omona bango te. Bavie na biso lokola Madilu Système, bavie na biso lokola batabule. Donc nalelaka parce que nazwi ma chance omona bavie wana te. Puis bon, ya mama Nzambe. Kaka mibale? Non, baza ebele. Somi natanga, baza ebele, mais natangi. Te, oyo baza vivant, Madilu akufa, Tabulai akufa, Pepe Kala akufa, baoyo baza vivant lelo. Oyo bamarka ngai. Oyo bamarka yo, ouais. Na baoyo baa vivant, bavie baza ebele. Bavie na soka bakwata kora ayembaka fort, ozwi na vie na so Sultani, papa chéri, mama na moyembi. Donc bavie baza na bango. Esili te? Esili. Sultani, Quadra Kora, Kofi Olomide, esili. Sans oublier le vieux Bokul. Papa Wemba. Balakisaka banzela ma bavie na biso evoloko lai lai, donc Jonker. Ebele, Joker, donc. Trois quarts. Eh, mais nayebi solo mona aza na moto akomparaka bato ebengi bango ebele, aza na bango kati na ye. Siko ngai nazalaka na ye patron na ngai, donc ye kutu. Te, ye toyebi ke déjà na bi bamusicien oyo omonaka oyo déjà ke otali pene, oyebi no ye pena ça va. Non, natangi ti, natangi bavie bango wana, natangi bavie na ngai, nalingaka mingi, nayokaka bango trop, hein. Ebika. Voilà, Trésor Congolo, tokoba, tokomi na suka émission. Yo mpo ozala bapréféré na yo sans polémique ya bamusicien, sans polémique, oza mutu oza na monde ya musique, malgré oyembaka te, mais oza bouche autorisée. Il y a un grand artiste comme Ferre Gola, là tout le monde le sait, moto akoni yango aza te. Mais quand même, à part Ferre Gola, mpo ye okumisa ye déjà, mpo banda tobandaki ozokumisa ye, donc eza déjà bongo, eza bongo, totika yango bongo. Mais à part Ferre Gola, tu as quand même de musiciens oyo lelo soki otali pene, obi non, ye pena ça va, amarka masolo. Merci pour la question. On va répondre au moment droit au but. Omoni nga na côté nde babaka si le peuple alobi, Nzambe pandimi. Nga na côté ya peuple. Peuple asala liste ya 7 ou 8 chanteurs. Oyo d'après bango, soki bazwi bango lelo, basangisi bango, baboki kodéfendre Congo na mambo oyemba na bamboka misusu, toganye na bango. Victoire eza assurée. Ezalaka Ferre Gola, Jésus de Nuance. Toza na Papa Wemba. Toza na JB Mpiana. On a Reddy Amisi. Ah, le vieux King Kester akenda. Paix à son âme. Paix à son âme, tu remplaces Mbamon na loko akanza. Toza na ve na biso non adaye te, aza non vivant. Faut kohonorer Defao Matumona, wana bagrand chanteur. Donc moi, depuis na nde otanga liste na nga na toyebi ke nakosi te, bawana tu ba bagrand chanteur, ozo comprendre yango. Moi nalobaka ke Esili. Natangi da combien? Ba 5 à 6. Ferre Gola, Papa Wemba, JB Mpiana, Redi Amisi, Lokwa Kanza. Radio otangeka mpo osala featuring na vie na Ndela, eh, vieux Redi wana, totuni chanteur ya orchestre tout o leader to alobaki Redi Amisi ayembaka fort. L'autre est là, aa na kati. L'autre là na Nalinga suki otanga kombo te mpo na mposa ofula moto, bato bacomprendre yango na bio. Comprendre te, vano calme, bato baolanda biso bacomprendre. Te, biso tanga besoin oyeba l'autre là wana eza nani. L'autre est là et puis Te, Trésor, faut tanga kombo te. Ah, Fali, ok, c'est bon, Fali. Mais otangi Wera te, esika président na yo uta Werrason quand même, non? Eza grand formateur, bato tu ba grand formateur. Te, grand formateur eza Format baFerre, format bato tu wana, patron na yo ozoboya. Yo, Eh oui. Yo namoni fo nayela bandeko baolanda nga, baolanda biso na minute oyo, nayela bango image otya. Image ya nini ko, Trésor? Fe koyemba. Te, wana ekomi ingratitude. Format moninga. Non, mais Ferre alinga abima epa nani? Biso tu toyeba Ferre abima abima na Wenge Musica Maison Mère. Nga na yo tobanda kotala. Ba, biso toyemba le grand formateur, le grand formateur plutôt, Werrason, esika patron na yo awuta. Soki ezalaki Wera te, baFerre balinga bazala te. D'abord, Ferre Gola aza cofondateur ya Maison Mère, puisque ntango balongwa 4x4 tout terrain, ye moto akoyebisa ko tofeke vi ozolala kuna, réunion esama bango, baoke voyage, biso totika. Sikoyo botanga Wera pourquoi? Parce que moni tozalaka mwa bato mwa reconnaissance moko boye, Trésor. Nalobi boye. Mon frère awuta wapi? Wana nga na omoni liste wana eza liste ya babon et grand chanteur. Okozala bon moza grand te, tuko mokozala grand moza bon te. Faut kocombine bon et grand chanteur. Bato oyo natangi na ba babon et Mais Wera pa boyemba. Naboyi te, yo moninga place, naboyi moto nga. Problème na nga eza boye: na liste wana oyo bato bavota, babiki bango baponi bachanteur na bango baki kodéfendre mboka yango wana. Ngai soki oyebi mosala ntuka na babetelo maboko, nalingaka nde bato bayaka na bagrimace te. Oyebi Neti ne? mosala te, olinga ogrimace bato "Eh, eh, te." Totimbeli baje wana yango, nayebisaka bato boye: bato tu bozela Ferre Gola succès sila, désolé na décevoir bino. Ferre Gola nde déjà banda banda sens interdit ti lelo, succès esika olosilaka jamais. Vie wana amona mpasa pamba, place na ye deya tolongolaki ye, totya ye na bande touche. Ferre Gola moto aza na place wana. Talaka yo mo, omoniki album ebimi, 28 chansons, ata moko eyokana te générique. 28 chansons. Na moto ya liboma totindaki bango, babuli so tozwi jeune wana akobeta générique esimba tifuelele oyo na difuafua, générique ebeti te. Mpo na nini? Secret ya koutiliser yango na bake Ferre Gola nda grand formateur, parce que biso toyeba ndenge ya koutiliser jeune wana. Nayebisa bino secret eza nini: jeune wana, rôle na ezalaka ya baréponse. Jeune wana kobandaka jamais générique, jeune wana kobanda obwakaka jamais na baloyenge. Il faut kotikaki atiaka baréponse na mwa cri. Eza nango na ye. Mais moto ya liboma totindaka kuna. Ok, toleka. Yango na olobaki. Bomongo nani? Ah. Ntongo otanga nkombo awa ekomi ozo nayebi te, natanga natanga nkombo, natanga nkombo. Tanga. Ok, merci. Bon, nga na wana mpona Ye na animateur ti ye nde. Nga nazala na mpona fula bato te. Kombo otanga, nayebi yango te. Bino boya boetufa ye, amonike boetufa ye, yango akende pa ake na Maison Mère, boetufaki ye. Na te, wana eyaki demande. Mpe botufaki mpo na ye, alongwe na ye, akomi nosambela. Oh, Zardo. Ouais, omoni so moto abongoli. Omoni, omoni dérangement ebeti te. Kutu Nzambe, so moto abongoli motema. Botufaki Bercy mpo na ye ti. Obi. Boetufa ye Bercy mpo na Kunzardo. Kunzardo mpe aboyi na ye, ake na ye. Et il faut koyeba na obandela totinda kende keye kuna yo renforcer. Ah, toza na besoin na yo te, mpo biso toza na besoin tosala bato misusu baya. Oye, tobimisi yo, tofuli yo, kende kende esili te, tobakisa susu ntango bakende na oyebi soki Okende so nde nalinga kende zu. Te, totanga kombo te mpo bakoma olenga. Tobakisa, tobakisela bango, bakosepela banini. Par là, je vais dire quoi? Ke bato babosana na kati ya mituna bango ke Ferre Gola a succès esila toni te. Bango deya bakota na place ya bagrand, esi bakoma bagrand eya lelo te nde baosila. Biso nao toyebi ke bagrand oyo ya musique congolaise aso bamisi album ata ndenge nini, foka album wana ebeta. Omoni bafe bokul, ata sala album ndenge nini, ekobeta kaka mpo kombo Papa Wemba fo oyebaka yango. Mais bango bayaya wana mpe basala bakombo, Trésor. Eh, Tu peux pas quand même nier ça. Ouais, yango na basala bakombo te. Mais so babeti mpe ekosimba kaka. Mais yango na oloba mu lokola Papa Wemba, kombo deja evanda, ata asali disque esimba kaka. Niveau oyo baFerre Gola deya bakóma yango wana ke ata ndenge ni disque. Dérangement neti esimbi te. Dérangement na orappeler oyo ke totindaki yango place moko eke odéranger disque moko et puis toréussir mission. Eza combien de titres na Dérangement eza kaka na 5 titres na version vidéo, 4 titres na version audio, parce que nzembo ya kachu na version audio eyalaka te, eyaka na version vidéo. Donc ça dit totiaki bongo, bameki obimisa rumba na bango, panzi likolo ebeti bango, parce que vocal neti ya Matadien aoyemba bango, oyoka eya na valeur ya nzembo ya Pot de Fleur par exemple. Ozo comprendre? Pot de Fleur. Ozo comprendre? Vocal ya mwana wana moke, tozwi Baloteli oyo Ferre Gola ofula yango. Nalobi ke tozoformer, tobanda otinda. Ntango toformer Baloteli, est ce que boyebi ye ntango akoma danger oyo bazwi bino Baloteli te? Totinda so formation esili, va renforcer. Tolingi te mouvement wana ekoya, mouvement na fo ezala mpo bamona force ya Ferre Gola. Et puis problème eza wana, yaka problème ya kondimaka. Omoni bave lokwa baJB mpia na bandima génération baFerre Gola yango, omona tozongisela bango pas sincère, parce que ntango ondimi na jeune frère na mpa sepeli avia otyanga maboko anga mpe natya ye maboko, ezalaka bongo. Me omona bave mosusu nde nautaka oloba biso mpe tozali te ve boza su te, vanda na Olobaka yango wapi yango? Olobaka wapi? Yebi muna oloba so nani? Nayebi yebi yango, olobaka wapi? Tolandaka na bilili awa, batunaka question mo boye: ndeni omona génération ya Ferre Gola, tout ça, banini olia alobaka maloba malamu mais faut rave ouais biso non tosili te. Ah, batuni olobaka maloba malamu, yebisanga toke nga na yo baventure te. Pamela na bato tu balongwa na maison, mais wana so totie sérieux naleki Ferre Gola na succès to nani? So lelo bafanatiques ya maison babike moto wana mpena moto adéfendre biso, baloba nani? Nton azali, tomoni mpe ya Jacki azali jude te. Tolobaka vérité. Défendre, bah oui. Tolobaka vérité. Coste moke ntonga ye mpe mwa mikolo cave, mais napesi exemple. Badéfendaka mpe d'une manière. BaFerre Gola bakota da na liste ya bagrand ke disque na ye coûte que coûte fo ebimaka premier. Bato otanga wana ndenge ya mabe te, bango nde basala album ebima premier, album ya ye moko asali. Toloba le marki te na ndenge ya mabe te wana. Bafe na biso nasolaka bien na bango, na kogafele bango te. Nga lobaka réalité, bolingaka te koambria makambo. So lelo so babike non, soldat ya makasi banda Wenge BCBG 4x4 tout terrain ntina maison mère, soldat makasi oyo asimbi bendele, c'est Ferre Gola. Wana moto aboya yango seke oza ndoki mpena ya La bouche autorisée de Ferre Gola, tosisani lelo te, ti lobi awa ndokumisaka Ferre. Mais eloko moko nasepelaka, parce que il y a des autres bayemba 100 ans eto balongwa komi oyo moto asalaka 100 ans kuta akenda na ye. Trésor, micro kaka oyo ozongela, oyebi. Yo oyoka Ferre Gola place ayembelaka mutu santa? Mais qu'est-ce qui fait que bamusicien okumisa, okumisa, na suka nango baluki nango? Aoloba mpo na nga te. Eloko nayebi biso vérité, omoni bacapacité intellectuelle na nango na campus oyo natanga, parce que moto adirige TFC na ngai yaka professeur Toussaint Chilombo Sende azalaka. Trésor. Nga atanga mpena na Unikin, place bato bamona ya mosika ngomba na omata te na colline inspiré solo na na Ferre Gola te na faire valoir badiplôme na nga nazwa. Tu étais là-bas chez Fally, tu as quitté, tu peux le faire aussi de même chez Ferre Gola. Yango nalobi. Ah oui. Soki nalongwe, nazala su na monde ya musique te. J'ai déjà parlé pour Fally. Modèle oyo anokumisa Fally na télévision, Trésor, ah, jour oleka olenga na émission mo, je crois ya grande sœur na ngai Hélène Kalema, okomi ne pas faire. Oh, natali sikoyo baimage oyo anokumisa Fally, nga alobi: ah, musique musique na biso aka liboma, musique na biso aka liboma, musique oyo nayebi te. Bon, toki epai, tozonga epai. Esoyoka nga naleki na TV na bandi ofinga Fally, nakipaki même pas. Nga asala mosala na nga. Par là je vais dire quoi? J'ai passé de bons moments na côté na ye, na passa mpe bamoment ya Qu'est-ce qui a fait que tu quittes là-bas? Ouais, nasala 3 ans kuna. Année mo nasala ya turbulence, année ya galère na année ya bonheur. Année ya bonheur ayaki na ebandeli na banda osentir Fally olinganga fort. Année ya turbulence ebandi air bureau sikoyo ebandi otyanga panzi likolo kolukelanga baproblème. Année sikoyo mpena ya galère eza mpena ke osentir mpena ke yo na leader ekomi lokwa benda bika, or ke bato baosala problème wana ezala ya babureau. Chaque fois so nga nayaki di bango bake kuna, petit Trésor abudaka yo, nga naki obude leader ebandeni naye komona ke inutile, ça ne fait rien, inutile. Tomona mpasi yango omoni tika napesa bato baotala nga oyo basoutenanga mpona ya kota pa Ferre Gola bambote ebele. Napesi nanu Edo Ntsonsa le superviseur ya dada, napesi Berando Prince des Amunda, Trésor Mbombokeni West, masa na ngai oyebi. Trésor Pembele Fashion bilamba na bilamba, Maître Rodin Muzolo avocat na nga na Paris, sans oublier Junior Mbamba l'Irlandais célèbre, Sandrine Lamartina et puis Daniela Trey yo yebi Trésor Kongolo yeyo soda makasi ceinture asuka bakoleka nga jamais so baleki nga baya toucher Ferre Gola. Donc nga nasalaka tout baleka nga te. Yango so esengi matos car ezalaka forme ali palin ali momi mpe yango. Trésor. Momi mpe yangolo. Donc omonaki makambo to etambola mpena nde monde andula esengaka mpo moto azala défenseur ya solo. Momi na poto to aza. A place aza tikaka mpe makalme. Toyeba te, Trésor esala mpe bien ti. Momi aza to komo nene. Azwaka azwaka baavion trop. Kombo na ye mo ayebi na Poto. Ye nabengaki ye One Love. Poto. Aza partout baavion esalaka makambo to. Seka na poto biso mama ozalaka boye fo poto titalaka. Sans oublier napesi mpe Juliana Umbala Belissima mbote ya trop. Ozomona kaka na okoni opesa bato mbote. Voilà, tout comme dans cette émission Matadien, on va finir avec toi. Toi aussi la pena Charlie Solo. Pardon, l'intouchable, l'intouchable mon fait Edo Muzamba. Yo alaka na motema quoi. Ça dit na lela bino ya fort au Trésor Congolo yo amisi Swedi. La bouche autorisée de Ferre Gola. Oh là, privé. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Obanga te ata na tango mo na obanga te ponga na le roi leader. Patron nga comme ça le roi leader. Donc na ba porter parole na le roi leader na bango. Oh là, oh là, oh là, oh là, bazui wapi. Même ba pesi na ba Sankara skanta, pesi na Sankara skanta. Ayebi ke o. Obi ya Sankara munoko. Na timba na rolega ye. Sankara ozoloba Sankara munoko. Sankara nga na oloba na yebi. Sankara nga na oloba pesi na Sankara skanta ayebi ke o ve na ye na bet so tokuti na ba chaîne tu na ko na betaka ye. Ayebi bia banga. Bitumba ya makofi te. Te, oh nga na bundaka. Ba lisolo. Lisolo boya ko kolonga nga. Na Sankara bokoka. Entre nous, Akima ba na sa. Pesi na Sankara skanta akima nga na discussion. Yo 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 se plongera trop na ba français. Oka musique ya ba ba français. Ana lobi français depuis to bandia, c'est to potali pena na lokota. Sankara pena kima Sankara. Lokota ya lingala. Sankara kima yo Trésor. Petit na nga. Que question na tuna ye. Petit na nga Sankara. Sana Sankara deux émissions modèle alobaka. Ah bon, petit na nga Sankara skante ça les gars émission. Nga na tosala ni discussion si sur la velinga pina car la velinga car ba cash ne tosala ni discussion. Donc OK. Ah, kitoko, merci. Oh là oh là oh là oh là, bazi wapi la R de Congo Info puissance a connaît pas a demander César Ngadi très fort. Masola site yo ba yebi yo te tika na yo. Voilà. Donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Matadien bana poto ba Hollande biso non ke poto te. Mais nayebi ke soki poto okima. Po talon oza nango olingo se défendre yo. Mutu to olingo koma ne leader nga nayebi na ngai. Nayebi na nga ko soki poto lelo okima. Trésor Congolais aza na kenda Maroc, soki ka kenda Maroc. Yaza ne bouche to te et Trésor poto okima. Tokotaki Espagne. Eh poto pena boye. Tozalaki na chef. Tozalaki na chef Charlie, tokenda, tolongwe Casablanca, tozongi na Rabat après tokoti Espagne na bosani yango. Obi obi Trésor. Obi biso tobanga po ani moko ya transport. Trésor, moi mokolo oke poto mokolo okima. Ngaka na bakina na osala émission yo na poto kolanda ngo yebi. Nga na roki. Ba Trésor Kongolo kimi, oyo mama nayebisaki yo. Oh là oh là oh là oh là. Okimaka jamais na poto parce que na na 150 master ba na poto. Tango na okoma kuna ba koli tu ba opesa nga na ba car na olinga na ya a mokile mona. Nga na mona linga mokile mona na okima bwani. Il faut na na torturer sous ba petit na nga ba porter parole à mike. En tout cas, soto tira micro va Trésor comme dans le bas photo sous salam Matadien. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Matadien, un mot de la fin. Na bana poto nyonso balanda biso po lelo eza ya koyinda na émission oyo balobi connaît pas a demander eloko te liboso na biso maïs masangu na masangu. La R de Congo Info point fr, c'est César Ngadi le clé boa moto abanda masolo na loba mikono. Moi je fais des émissions avec de grands musiciens, de grands artistes, c'est grâce à César Ngadi. Na précisa yango pa mela eh nenga na sambouye nenga na sambouye pamba ngaye nenga na sambouye pamba totelema totelema to comme na so na suka émission nenga na sambouye nga pamela chikolo nenga na sambouye hein. César Ngadi ya prêtre ya monastère mdobo yango azati mdobo yango azati. Matadien to comme na suka émission na yebi que car eza nango ba misa faire bozana ba vitesse bo amino. Te ya nanga ya makambo ya force yango nde elakisaka force ya leader na biso na mouvement na biso quoi. Donc biso tosala baaventure te, elobi kaka te ke non, musicien faut osala be, faut ke poto. Oui, poto eza bien, poto eza important na monde na biso ya musicien wa. Le donc basalaka biso bajika banini, basalaka, esalaka mwa bien, mais esengaka mpe bamusicien, esengaka mpe faut kobundaka. Omona ete ba R9 boye, bacharlie Solo boye. Poto eza susu te, tobeta misika mpiaka, tozotelema makasi boye. Bakar eza faut ondima biso na bakine. Trésor Kongola sombi car na Kine, oboso nazwi chance nde bapeti na nga mosusu bazwa bachance, bagenda mikili, nakozonga na baamer ata 4. Ah, Trésor Matadien, naya awa, nakotaka kati ya po Charlie mpe faut aloba. Charlie, bana poto balanda biso partout, oyebisi bango nini? Voilà, ça c'est Charlie Solo International. Donc, ndenge eza mingi mingi, je sais que bato tout ba branché, bato roi ba solide oyo soutenir boss na biso. Et puis pourquoi pas Hervé Ntianga na Atlanta, na bwaki Azele Ludies na Londres wana, et puis na bwaki Noé Pacheco, pourquoi pas vie na ngai Edo Muzamba, et puis na bosani peut-être bato ba soutenir biso mingi mingi na Bangola, José. Edo Muzamba, Edo Muzamba, bolela ye trop, hein. Voilà, l'intouchable, ça un grand prêtre quoi. Na bosani peut-être Jean-Claude Songola na Sibilili nene kopesa na Angola. Donc ça dit que fan club Charlie Solo quoi. Donc naza vraiment ya bino, hein. Hervé Ntiangana, masa na nga moko, alobi ke d'ici là, donc azotia bamoyen g tokota ba 4 chantier yango quoi, ça dit ba 5 chantier yango d'ici là. Ouais, naopesa micro, osala mo eloko ya bien, tosala mo eloko ya bien, bana poto wa. S'il vous plaît, nabosani do, c'est-à-dire nde tozali awa, bino moko, c'est-à-dire bomonaka ti. Ah, donc toza neti na kati ya Hollywood awa, donc eza La simplicité. Donc c'est-à-dire que toza pas vie na biso simplice aundu, hein, c'est-à-dire la simplicité quoi. Bomonaka donc neti to na paradis quoi. Donc vraiment espace na bino yango oyo quoi. Donc ah, eza place, eza pas simplice aundu. Ouais, donc so tosilisi kala te awa. Ouais, voilà, donc bango wana, ozwa bango bavie bango wana, donc gradi ozwa bavie bango wana kuna, donc esala bien. Ouais, donc voilà. Naopesa wa micro, otikala osala mwa eloko mwa ya bien. Bato bandeko nyonso balanda biso, nayebi ke mama Emili Nzemba, mama Emili Nzemba, mama Likelemba, mama Moziki, Freddy Male, tous ensemble, le pasteur Thomas, Julie Weston Etumba, Mimi Tanzola Molakisi, pire celle Laine, Laine ma copine na kati ya Londres. Donc boza ebele bolinga Pamela Shekola. Donc moi je vous aime aussi beaucoup. Guilain Mwika trois fois maître, Freddy Kina na kati ya France, na kati ya Paris. Donc boza ebele, liste na bosani na ndako ya ngai, baémission masolo yango oyo ezongi deux fois te. Masolo Pamela Shekola, nalobi César Ngadi a connaît pas à demander. A connaît pas à demander. Oh là, oh là, oh là, oh là. Je laisse le micro, ça m'a plaisir, ça l'a bien. Merci beaucoup, Pams. Yo yemba nonga na komi journaliste. Na bolingo no napesi motema, susa sentiment ezipanga kuyena, batendresse bacaresses kaletanga na monyama, bapikira pensiline epesanga liboma ye ntinga menota bolingo kaka nazobouger te. Junior Kosin, molingo na ngai olelisinga mingi na butu diesole, olelisinga mingi na pleure apeta balofe na ngai yaka mingimingi na butu. Ale fungola na tala obomelinga nini, chéri, fungola na mona olatelinga nini na Rosi Jeni na Rosi nabwaki mai na bilanga ekomi na ntango kobuka ekomeli. Junior kusabama na problème, fungola na tala obomelinga nini, bébé, fungola na mona olatelinga nini mpe balela mpe balela mpe balelaka libele mpe balela inspecteur Blaise nalela, fungola na tala obomelinga nini, bébé, fungola na mona. Misiki yaka nde bakoto quoi, c'est-à-dire oyo bomona yaka teni mikolo tobeta lokola ba Chris Brown, ba Kenny West. Vanda mariese batata ebele kosa kosa junior ya Jenie. Willy Mushenie. Kosa junior ya Jenie. Koda mboka. Richement quel Rodin Muzolo Berado, prince des Amunda ya dada. Oyo basoda. Okomelinga nini amoni ye. Jean-Claude Songola. Nabosani te Jonathan na kati ya Panama, donc Ewing Lufuma, nabosani te yanga bandeko Vanda Mariese, batatu ebele. Bozopola me bozondima te. Ye Ken Gatamba na kati ya London, Richmond, nabosani te Francis Ekwina na Japa na Yves Kombo, donc bato ebele. Bozopola me bozondima te. Na bolingo balelaka ndenge nini ye, monoko ya mboka na biso, mama Fwidi ye. Inspecteur Blaise, nabosani te leve na nga, donc bavie baza ebele, bavie baza ebele. Toza na vie na ngai Fredi Ngoma, bavie na nga Fredi Ngoma baza wana, vie Simplice aza wana. Nabosani te vie na ngai ya Jean Matundu, ozomona bavie na ngai ya Jean Matundu, oyo ya Jean Matundu, donc bavie na nga baprêtre bazala na biso aire nyonso. Nanyanga nanyo ya ipi bolingo shinda ibula etiki bolingo mopumbwe chagresse etongisa lebwaki bamakesale closion na sobanga nabayoka sele ya kangaka baetombe. Simplice Aoud. Ata uraka ye ekoki te kodevanse se masamu oyo biso monaka te innocence bo bebe, kasi amonaka.